Merci na balandinyo surtout bolanda biso na etando la biso oyo vraiment donc bino merci mingi na oni surtout bozo sala la biso pe na oni surtout bozo lo ba pona biso pe vraiment merci mingi na oni bozo sala pona biso yango na tolobi pona lombango poto kende na formation na biso tozo kebisa directeur général ya Midema directeur général ya Midema oyo azo sala makambo esengeli pas asala ngo donc aza infiltré munde na kata Midema donc ba argent baza kuna na kata Midema bazo lela makasi parce que directeur général wana azo sala busoni pe makambo mabe azo sala kuna na kata Midema c'est pas donc il y a soni mingi ya makasi azo sala nini akomi ko sala shida na ye moko na batamino Congo yango mo tozo dénoncer les choses ici koyo tozo kebisa yo directeur général ya Midema o oza infiltré munene makasi yo so sala ba shida na yo zo kende na kata mino Congo osali ba shida na yo kamati biloko ya bindeba ofitrisi yango ozui o ya mino Congo kamati obimisi yango bokamati boteki yango donc yo sala ozo okomozo pourcentage na yo okomozo pourcentage na yo yango tozo kebisa tozo mettre yo à garde sur ba argent o bazo sala na kata Midema kuna banda ki salaire babi d'ici 4 mois yango bazo sous salaire te parce que yo mundele yo ya Midema ozo kamata nini kezo sala makambo wana ozangi tina na kati ya mino Congo yango tozo mettre yo à garde keba biso to yeba ki mino Congo tobaki mino Congo ezalimi eza yaki izini moko ya munene o pepe Congo la bana ko se trouver nango mino Congo tobaki te eza compagnie moko munene ba sukali ba miliki ba biloke belebele so na kata mino Congo pepe Congo la so sorti na kata izini yo la mino Congo mais lelo oyo yo mundele ya mino ya Midema okomi ko sala ba shida na yo okomi ko zo ba pourcentage na yo na mino Congo bokomi ko coopérer na mundele ya mino Congo Midema kamati o tout fait yango. Donc on s'est infiltré mundele to comprendre que tu n'as bino boso bo mamboka to comprendre mundele ya Midema yende muto so bo mamboka donc okangi on se comprendre donc yango to lebi qui était non to zo mettre à garde keba to quitter la likambo etali transport en moni le peuple congolais et c'est peli na mokamba Félix Antoine Tshisekedi dans sala le haut transport to moni quitter à 20% le to lebi qui était ministre de transport tia ba garde fou na ba réunion surtout comité de suivi et ça permanent na kata ba réunion surtout pour na likambo etali transport au peuple congolais ACP la lokola batunyo so ba yoki te transport ekiti to lingi pe ba mitukano surtout o eza to na biso 24 communes ba ki s'appelle transport to boy ba demi terrain kende na station somba essence na yo litre ezali 1820 pesa kaka 18200 ozo 10 litres na yo chauffeur yo ki apo oza tomate to za mbouye te pesa kaka 18200 ba ti 10 litres o kosala ngo ba tour nyo surtout yango to féliciter mu konza mboka na ministre ya transport en tout cas likambo oyo bozo ngo au sérieux pepe Congolais pas se retrouver même bino ba commerçant mon transport c'est kiti déjà bo kita biloko boza mutema malamu ya kita biloko pepe Congolais ACP la makamusu o boko sala dans les camps etali transport yango te bi était to betise en tout cas likambo o za na suivi makasi to bo le bi pour ba tu ba comme nini ba comme suna kolela dans les camps etali transport yango te bi à partir lundi merci na gouverneur ya banque yo karabiso to beteki mambela makasi pour les camps etali dollar lobi na lundi yemoko gouverneur à banque alobi d'ici lundi a commencé ba précaution surtout na les camps etali dollar félicitations gouverneur à banque sala musala na yo ndenge yo kaka biso na coordination ya président Gilles ba lobeli ya mokonza mboka ba gardien du temple yo kabiso na likambo etali dollar merci gouverneur à banque bi lundi à partir lundi le 11 au bandi siko kotala ndenge nini ko sala pour la likambo etali dollar ba o bazali ba infiltré na likambo etali dollar ba comme so be reconfigurer na kata banque ba misu ba na zo mikanda oza kambi c'était kendo ko zo mukanda kuna ba confirmer ya solo so za kambi c'était solo to zo mona ba kabale beleke be alobi ke ngai na sa makambo ya te zo comprendre que tout est mais ngai na kata banque to ezali 16500 gouverneur alobi ngo alobi ngai na kata banque to ezali 16500 mais ndenge ni to comme dans 19000 azo te tona zo kama makasi ngo habita partir lundi azo ça la suivi on a les cambo etali dollar ya on te dit que peuple congolais maîtrisez-vous makambo ça kitoko to ke na malembe mokonza mboka azo ça les cambo esengeli pour te peuple congolais nyo surtout azala à l'aise on mo les cambo dollar bozo lela trop à partir lundi to zo ba mesure ya malamu pour la likambo etali dollar pour peuple congolais ozala à l'aise yo télé 50 yo mari kasamba yo zanani yo to dit que biloko ozo ça lela wana na télé 50 wana oyibango ezaki ya RTNC 4 ezaki ya RTNC 4 ben streaming sur zo sala yo kama tu oyibi yango okokitsango na télé 50 mukonza mboka botela biso likambo oyo aza muyibi munene ba matériel nyo zo sala ngo ezaki pona RTNC 4 fongwama po bala tsaba institution surtout ya pour mukonza mboka mais ya ba streaming sur na kamata yibi yango meja marika sa muyibi munene mukonza mboka bokeba batwana baza ba infiltrer munene balingi pepe congolais te tala ti le télé 50 est-ce bala tsaba bien na yo
est-ce que balak sama comme ata ku to sala ku kuna kuna tina te biso linka mutija ka meka samba bokanga télé wana télé 50 et kanga pa buzo ba trop ba ona Molière bazo sa buzo ba trop kat mboka to mettre bango toujours en garde mo konza mboka tala na likambo oyo pona likambo Italie ya télé 50 to lobi pona likambo ya hôtel du fleuve mo konza mboka hôtel du fleuve kuna bata kabila kaka ne baza na kata hôtel du fleuve na kata ba ndako eza kuna bakangi hôtel du fleuve comme dit ya bango bato na si balongo déjà Kabila déjà bato si ba bosane na bato na ye mais pourquoi ti lelo o bato Kabila baza kaka dans hôtel du fleuve bato toni komona bango te mokonza mboka hein tango papa capitaine Mobutu tanga salaki awa mokonza mboka Mobutu a koesaki papa Tshisekedi to kota na tango Laurent Désiré Kabila a yesu so koesi papa Tshisekedi atini papa Tshisekedi na kamwana na village ya papa Tshisekedi kuna hein na kabo mo kamwanga atini papa Tshisekedi kuna to moni Laurent Désiré Kabila ye na mbemba awawa Azu akangi mbemba kamati ake na exil mais siko pona ni yo papa Tshisekedi Félix Antoine pona nini ti le ozo kanga Kabila bo pona ti le ozo zana Kabila bo teto sérieux parce que ba mandani surtout les cas Mobutu ya Laurent Désiré Kabila même ya mwana oyo mandefu oyo ba koesaki biso makasi siko pona nini yo papa Tshisekedi toujours Félix Antoine Tshisekedi ozo zana kana Kabila ka sérieux pourquoi ya on te dit te faut kanga ye asamba merci na mater leader King Mukuna na ndenge ya mettre en garde en plus c'était parce que ne samba ko la biso to ça derrière mukuna ya on te bité batu wana ni surtout ya Kabila baza na biso sous longo te papa Tshisekedi ba longwa batu peuple congolais ko komona bango te peuple congolais lingi te état de droit et ça la carte na batu oyo batu ni so Kabila ba longwa ba lingi to komona bango te baza ba filtrer ba bomiminene oyo ya peuple congolais bazo ni ko la peuple congolais ya mingi yango te bité papa tala na likambo oyo batu ni surtout na carte hôtel du fleuve yango moni ki bazo multiplier ba stratégie ba réunion bazo sala tango ni surtout ba tamwe mama ba Kalev ba Shadai bazo sa ba biloko na ba kabale ya mabutu na kata hôtel du fleuve pa ba ke bango na bango ba sakuna yango so mola ke tala na likambo ba stratégie zo sa makuna butu pona likambo tayi bata FCC o ba sa bando kimnene yango to so mettre en garde sous na mama Olive to comprendre yo opesa kambongo pas Sylvie Mbongo o ba sa ka ba réunion ba singa na 2h du matin chaque vendredi na ici pas to comprendre ce que besoin quand to so dénoncer bino ya to ba ki biso a to dénoncer de dénoncer les choses awawa donc Sylvie Mbongo azozwa mbongo ya Olive asangisi ba journaliste nyonso ba journaliste boyo kanga bokota na likambo wana te Sylvie Mbongo azozwa mbongo ya mama Olive na ici pas bazana na réunion chaque vendredi na 2h du matin asa coordinatrice tous les combattants na ba meka suko zwa caméra ote ya Sylvie Mbongo ote aza traître munene oyo mama Olive apesa ke mbongo bake na ici pas bobe école ici pas oza na lingwa na oyo bakena ko sala réunion na bango kuna na ba journaliste nyonso surtout mama Olive so pesa bango mbongo ya mingi pona bala kisabilo ko ya malamu te hein oya Félix aso sala na mama Denis aso sala yango to mettre tous les combattants tous les présidents grand télévision bo benga nango caméra oya ka suli boso na biso te la coordination nyonso surtout ba parlementaire ba président surtout boyoka Sylvie Bongo aza traître munene to ya basu caméra na eta partage le host kuta na nzela bambata caméra ngo sikali avant ça l'émission tout nananu oza nani oza caméra wapi yango moi Sylvie Mbongo to comprendre yo na ba réunion au sala ça aux coordinatrice ya mama Olive yo no to so ka mbongo au pesa ka ba journaliste au corrompre bango bo ça ka réunion na ici pas to comprendre bino que boza ba documenene ya peuple ko pousse sur pas parlementaire te to mettre en garde on so mata so ko pousse pas parlementaire ba président surtout ba coordination so ko meki Sylvie Mbongo to monio o kolela to yo to so kebisa yo zala musika na biso parce que to ni ko travailler na ba très beauté to ko travailler ba journaliste ba mitema mabete tout to ça pour le peuple d'abord mais yo so ça makambo ezanga tina pour ko déserter pouvoir national mais so kosa mukonza mboka ko umela ti mokolo Yesu Christ ko ya pouvoir to so maintenir ngo makasi to so kebisa yo zala musika ba parlementaire na kombo na Yesu Christ au nom de Jésus Christ yango to so ba ke yo chef Régis des eaux mukonza SNL mais finalement tout ce qu'on a siko maboko na zelo hein Régis des eaux ti siko to le combien de fois to ko le balikamu oyo le ko la zo yo kate soki to zongi covid 19 so ke sili yo komona biso te nano bakala yebi biro na yo ngasi na kelo tegelo ba pareil na sanga mamba kuna yipe na se biro na sa kuna na yebi yango bien là to kendo komona 17 8h 9h to kozwazelo mitukani surtout ya zelo ya salité ya nyenyo to kangisi to yeto buaki na kata biro na yo mukonza SNL pour comprendre que nos peuple congolais a na kanda na yo
yango to mettre à garde keba sala musala bien parce que boza ba fiti ba ya peuple congolais mokonzi mboka coup de chapeau mingi sala visite na cinquantenaire to yiki te atuka yo za na souci na biso pe souci ya peuple congolais ozo ka peuple congolais toujours tango nyo soutien ba kité no mama yembo ba ba kufa souci te komika na cinquantenaire mokonzi mboka yo ka kibiso liso cordon gilo yo ka ki merci vraiment na ndenge yo mozo sala descendre kuna na cinquantenaire tala yo mo makambo zo le ka kuna biso to le ba pamba te to ça be preuve belé parce que ba ndie baza kuna bazo kanga ba congolais ba tie bango na kata ndako na kata chambre 2 semaines ba osimba bango te na 2 semaines mutazo za traitement ta sani a rokufa yo moko sala vidéo que kota même ba chambre musu bato ba lobi bato ba kauka ba so ezate bato ba konda ya moto bi kota ti na ba chambre ba liboso te na porte te kota ti na ba chambre visiter ba chambre nusu za kuna na cinquantenaire mukonza mboka biso to la lisu na yo lito na yo tozo loba donc makambe belé le ki na cinquantenaire kuna kota ti na cave kuna na kati ya cave kuna na seba na kanko ko ba lobi kota ti na cave na se kuna o mona makambo za kuna na cinquantenaire kuna buzo beza kuna pe le ki kuna ba peuple na ba profitro na kata cinquantenaire tozo mettre yo indien o sa mboka na uti donc bo sa association na Kabila bo sa la cinquantenaire ezaka pona bino moko melelo obiso tozo botela mabele na biso eza mabele na biso ba na Congo mokonza mboka likambo oyo talango malamu mapote mboka na biso sa nini e mana ko bon pona kende ko chiter na ngai to bi Gentini Ngobila ba carnivore to bisa yo ba chef d'iri ba kenda eza musala na yo ko sala bisala na okoluka ba chef d'iri okoluka ba chef du quartier mais Gentini Ngobila ndele ba carnivore na 24 communes o eza te malgré ki muta sala ki sala ki bo mais yo ye na kata mal yo sala pe yo tala na ki muta te yo multiplier pe be faire na yo mais kaka ba ONG na yo wana to yi ba ONG yo so fourni ba ONG yo so tala makasi mais wakama moka yo sala ngo kebate ya to so mettre Gentini Ngobila ako so tambo ya pe na ba soda baza ba bombe baza ba uzi baza minduki na ba mitraillette baza roquette mais oza guerrité Gentini oza yumbite to so kebisa oza yumbite keba na ba soda wana ese mukonza mboka tambo na ba soda wana ese VP mikutu jibeka kona tambo na ba soda wana mais oza nani Gentini Ngobila makamba Congo zo ko sala ti yango to so mettre à garde sala musala malamu ndenge senge parce que zela Guantanamo na pavillon 8 oh c'est la bino surtout au sana Kabila bino surtout au bomba peuple congolais criminel contre le sommet de l'état bino tout au kende kuna Guantanamo to ze ba peuple congolais lingi ko mona ba façon nyo surtout mukonza mboka fongola misu pona Gentini Ngobila na likambo itali ba carnivore et bomi mapangwa batu et kwesi bandaka batu pe ba kufi esi Gentini Ngobila yobi ke batu ba kufi na temps oyo likola ba mbula ba carnivore tati ba mai ekota ba yo yebi yango ti